te. Soko yebi kimbalate, kisukute, kiyanzite. Il faut yeba ki Congo l'état ya li langue munyo soka na bandu ngaibi. Neni Martin Fayulu komi na Kikwiti. Atane to amona Mobutu amu Swahili te me aloba babandaka kolexelo mokala na télé Zaïre. Adbari muzuri sana boyebi yango. Bongo yo ata 5 minutes ki na komi na Kikwiti awa na Kikongo l'état ezate. Et pas tout ni msalobi. Ce qui toza na vidéo oyo Martin Fayulu aza ko inciter population na haine tribal. Ce qui toza nango to bimisa. Mususu azongisa lobi oh mais ce qui bolobi ke ce qui toza na vidéo oyo eza ko lakisa ke place ni Martin Fayulu alobaki ke aza ko inciter population na haine tribal boloba yepe mutana tuni alobi ce qui pe boza na vidéo oyo bomoni Joseph Kabila azobo mabatu bol bimisela biso na si bozana ba bosto ba congolais to linga to comprendre nga jamais na ko soutenir Kabila jamais pe na ko soutenir Martin Fayulu ba comparaison na sepeli nango adage moko elobaka troupe mabe ezalaka te kasi mokonzi ya mabe azalaka ceux qui Martin Fayulu yemta lobi yango te me batu na ye bazo yemba azana droit ya ko éradiquer batu na ye azana droit ya ko telemela bango na ba discours mo clair po azape na batu mususu ba azana besoin ata aza mutu ya aza muluba te maza congolais otala bia mutolo biso azui pouvoir a ochamboka na ako créer ba stratégie moka lokuta ya ba tribalisme po na okabola ba congolais eloko Martin Fayulu azoi baté yango. Donc c'est la même chose. Pourtant, on trouve Kabila bomi congolais, moutou azana vidéo abimisa. Mais biso tout oyebi que Kabila moutou azana base, il y a échec, il y a ma baignon sur tous les Kana Congo. Donc Kabila a Satan pour le peuple congolais. Cela veut dire surtout que le Kabila est dans la prison. Ils allaient essayer. Toko yiko mesana makambo ebele ya mukili. Sauf que mesana Kabila. Aza ennemi géré à peuple congolais. Donc, c'est clair. Donc, Martin Fayulu a 1000 façons. Surtout, à Benga Toloki, à Obeta Toloki, à démocrate. À 1000 façons, il y a éradiquer Batunaye. Keno alingi ngai, to alingi parti na biso, to plateforme na biso. Makamwa tribalisme, to lingi yangote. Batuna ba uyoka. Po yoda leader na bango, soi-disant. Mais à quoi ça sert le nakati wa makambwana? Désolé, quand Martin Fayulu lobarelo côté, parler ngolo banini. Yango batuniye, o mutatuni abi, donc muta Martin Fayulu mutaloba ki quoi? O azana vidéo Martin Fayulu aza ko inciter population na haine tribal abimisa. Bon peu azongisi o pas na vidéo Kabila azo boma congolais abimisa. Mais Kabila bomi ba congolais fort, plus de 12 millions ba congolais. Afungola este baboma wa congolais nde balingi na bandeko ne ba rwandais ayibi somo massacré somo ba arrestation arbitraire tous les crimes de guerre contre l'humanité ba assassinat ciblé nous tanema to tika ende to tika Kabila te Kabila to tika ye na nini ya mwana peuple congolais toza batu quand même toza la batu donc Martin Fayulu eza ya kokamwa ke Martin Fayulu se comporter na ndengwana boyebi yango Daniel Safu avant ba élection makamba lobaka alobaka ni poto bosa na anoki alobaki Félix nana mako voter ye Kabila sa bomi base na ye kuna na makambo kamu na sampu na Kasai Kabila bomi base na ye batu na ye mususu bandeko na ye mususu bakimi Angola nanya yebi teke Daniel Safu alobayi badi wana eza tribalisme depuis na yebi IDPS na papa Tshisekedi basala ba meeting ebele bakoyi ko tak ba combattant IDPS bakoyi ko take leader wana moko personnel to ina ba Mobutu ba Muze ba nini mais jamais koyoka bana kolobaki soki to IDPS zo mba so to moni bangala boma bango so to moni bangala boma bango neti personnellement solo bibongo
nga na obanga ponga za na bandeko ebele ya bangala na obanga donné ezali awa eza lokwa neti batu mususu toza na besoin ko inciter population na ba intribalité eza langage oyo Mardoché ayebisaki Esther tanga ye liboso anda kwa lobi Esther il faut totelema likopa moko amana zo sala pona koboma tous les juifs azo bakisa mbongo na caisse awa pona koma na liberté ya na monopole ya koluka nene ya oboma biso akati bilamba na centre ville na bango Esther ebise yaka okota ote bilamba na lati mona kota ezate nati ndolata bilamba ola to kota lobite abi Esther ngana zo ebiso makambo yo zo mona neti ke o sala kidiba me yeba ke yo poza juif tamba oboma ba juif ko kantate ba botika opoza oza reine pota ba otala ke li komba na mission na biso za to oboma ba juif do yo po lokolo ozali juif ba oboma pe yo do ngolo ba soki lelo ba Martin Fayulu soki bazo inciter population na un tribal faut tout monde ba discours nango clair o ya a telemeli yango do soki lelo ba tie ba luba loyi ba ocha ba Kiswahili loyi ba ocha ba Ngala loyi ba ocha ba Congo loyi ba kocha ba Kasai na Kasai ezaka tribu luba te ba tetela ezali ba songe baza ba pasa mo ebele donc c'est ça donc alors na obanga ke bato ndenge baza ba otelemela lo ba luba lobi pe ba otelemela ba tribu mususu yango moni tozo telemela ngo Daniel Safolo ba biloko na boyebi yango très bien mais banana ebi de pes na tikala komona te bazo sala meeting to marche moko na caractère mo tribal même papa Etienne Tshisekedi même président Félix na tour na awa to tikala komona te o azana preuve eli biso ezalati alors toko cédé na siècle to koti tondima Congo et Kabwama peuple congolais ba Congo bato bandundu ba Kasai nyoso ba Swahili nyoso Bangala nyoso mutako sabiso te tozali bana ya mama papa moko kombo na e Congo RDC ezana mupaya moko te akoya kobongisa Congo to kotonga Congo soki biso moto tongi Congo te lelo na moni bat musu bazolo bao na moni te mais totali yango ke Donald Trump bat musu bazo signer que faut ACD neti jamais ta ba pétition donc lelo elimo ba mboka nyonso tu ya monde pays modèle ezati mboka tout ezana ba problème nango mboka tout soki biso moko to se surpasser te to dominer oyo tozo vivre te nana moyo tonga Congo Congo efandi ya ambassadeur bazala kebele ba président bazala kebele tant mwana mboka azu initiative peuple a derrière ye to ça programme à 100 jours est-ce que mundele mta imposer yé mokoti na souci ya mboka ne to sala bo donc bande konanga to cédé na ba pression na ba manipulation to abandonner te to ndima kokota na ba voie ya tribalisme c'est pour ça na autour ba tout à l'heure jamais to ko soutenir voie ya tribalisme muluba e mulube zoye bomai muluba zoye bomai muluba ndeko nanga mutabandu ndeko nanga mukongo ndeko nanga baswahili bandeko nanga batetela bandeko nanga basonge bandeko nanga batu tout aza congolais ndeko nanga neni photo ciblé baluba après balube aux abanani to ciblé sous tribune mais non yango no monike to ko cédé te na ndengo wana yango wana peuple congolais de loin ou de près tous ali vraiment tous à la batte donc tokoki kofanda te lelo to soutenir neti kamo naza ya nde mwana nsemi abungaki mikolo biso tu batebele bayeba ka kufi même nga pe na kanisa ibongo maza parmi batu o na telemelaka nde mwana nsemi avant bakanga ya kota boloko boyebi azoloba na okoma elima munene bino rassemblement bino église catholique bino protestant bino boy oya osala erreur na obima mukolona na yo boma e mais tozela e bandaka la boma Kabila rien apesa kutu Kabila 3 ans azosala ba discours moko impossible que Congo fait longwa et ça la état et comme état de ba genre moko ya tribalisme to soutenir yeta
on de mon ensemi non baza ba anti-valeur de mon ensemi de Moïse Katumbi de Jean-Pierre Bemba de Justine Kasavubu Nkwebe bato wana nyonso tu bambouillère toza lelo na place oyo toza tokolinga su makila na Congo te tokolinga te banation gentil babatama na nsima vérité des urnes elongwe vérité des urnes échoué komi démission mais mutu wana kodémissionne ndenge nini aza président te mutu aza président ya li Kabila mutu wana kodémissionne ndenge nini mutu agouverne ya Kabila mutu wana kodémissionne ndenge nini mutu afungoli soki hotel na yo eza Kabila mutu wana kodémissionne ndenge nini mutu abimisi baprisonnier eza Kabila mutu wana kodémissionne ndenge nini mutu asali 100 jours eza Kabila. C'est pitié. Allez, togondi ma manipulation ndenge wana te peuple congolais biso si toyebisi président Félix toyebisi ye ba priorité na biso ba posa na biso toyebisi ete tosali kaka rappel na bongisa lingala po makambo tu biso tokoko yebisa ye ya yebi yango aza congolais neti biso tu ayebi yango donc pona kokisa makambo na photo zala na sima na ye tozaka na avantage ya lobaneka te ko faut sala faut travailler pona souci ya mboka mais photo zala na souci lokola toyebisi ye lokola tosali rappel ke ba pasi na biso boye na boye rappel o tosali ye ya ba priorité na biso na ba posa na biso siko biso tout photo ya derrière ye to accompagner mandat ya 5 ans oyo tala déjà idée na ye première impression na ye ndenge zali donc aza na souci ya ko travailler tango akobimisa gouvernement biso tozala pona ko soutenir gouvernement wana et puis tozala ba vrai opposant oyo tozala wana ba inspecteur service à renseignement pour l'andela ba gouverneur wa pole ona mboka na biso mona ba makama ba fictif wana bana ba DGI na ba ofida na ba RVA na bisike za ebele mbongo ekotaka mbongo oyo esali misalo ya liste eza na aide moko te extérieur et outil pour na kosunga mboka ezaka ba mbongo ya Congo alors so ba longoli makama ba fictif ya laxi ke toza na mbongo moko na mboka et nous sunga misale kende bien mais son mbongo wana ezate. Et puis faut qu'on lande le mono Guy Matondo bakangiye Roger Ntingi bakangiye baza ebele fu bakanga bango koleka kutu ba Roger Ntingi lokola bakimbuta ye moko po ba okanga Roger Ntingi me kimbuta pe fu bakanga ye baza ebele mais baza ebele po ani na lobi bongo na mboka ese ba mboka o toza mutakoza la sombi so ba moni o sombi ba biloko moko boye ba olandela yo. Toi, on a besoin tout le monde en Congo, on touche à combien, on a touché à bout. Oya otamo na camion azana no aza Léo Messi. Ah babi oui a mérité. Mais yo ministre ozo a combien on a zo atam sous exemple 5000. Bon ndaku oyo 4 niveaux oyo ozana 4 immeubles ozo na mbongo. Carrément bakangi yo. Ah oui ça la makata. Ba ko interpeller maman bakangi yo. Toi on a besoin ya bongo. Car tangane na zaba moninga lobi na tonga comme na Porsche makambu tout na tie plaque bona na tie plaque à voiture na zuna ba ko interpeller na Belgique na zune bongo wapi yango to na besoin mboka feza la bongo bakanga ba miyibi nyonso ba miyibi to basala na mboka bakanga bango mboka ezo mona mutu mo akoptoko ekomi normal mutu mo bandika musala lelo na société moko ya l'état bu oh ah obite viana mtasomi denda kwana ya quartier kangama na mbongo na yeta azuyango wapi et puis comme normal dans comme normal quoi donc vraiment to céder to soutenir mokonza mboka si to yebisie tout ya biso to salie ba rappel to yebisie papa lobaki le peuple d'abord mais pona kokisa mission na ye na mandat oyo to pesi ya 5 ans il faut biso to zala na sima na ye réussite na ye zali intérêt na biso tout likamususu ya li tant président ko misa gouvernement bo meme la président sango ba commerçant bazo souffrir makasi na mboka il faut basela bango guichet moko pona ko futa ba taxe ya l'état parce que ba service wana bazo déranger mingi. Pourquoi na lobi boye biso to ko aga ba mbongo ba bralima ba bra Congo ba société musu efutaka
mais bambongo ne koyi kozala mukie par rapport ya bambongo nyonso te kotaka na Congo oyo bato na bakendaka ya ba service wana. Donc lelo ayaki bapesi 20 000, loba ayaki bapesi 30 000, loba na journée mo bazwa combien? Soki bambongo wana tezo kota na caisse à l'état mais echa biso mboka peuple poids echa poids ya makasi, mais bambongo wana ekena na ba poche ba individu mutungiseleki makasi na ba service. Au moins eti ba bilo muso na kisasa wana osoki soki ninya soki kin marché soki nina ngwana bafuta ba douane te, le bafuta douane na compte ya kombo ya société na bango, bafuta douane na compte moko ya kombo mo ya ba individu. Donc baza ba étranger ba bomi commerce à Congo. Biso mo ba congolais tous à place ni. Yango na peuple congolais, il faut to soutenir Mokonza Mboka. Omoni ministre moi so minda ku côté tel yaka ko dénoncer. Il faut te bazimbongo wana wapi. Eza bokonzi ya peuple, eza bokonzi ya bato ya Kabila te, eza bokonzi ya ba voleur te. Na ebi kene na lo bato ba woloba ndenge nini. Ya laisser le temps au temps. Chaque chose a son temps. Na yebi ke muto azo travailler azali mwana ya lion, aza mwana léopard. Na yebi ndenge ezali. Peuple congolais dans l'ensemble, de loin de près aux alliés, to soutenir chef de l'État, to céder na tribalisme. Comment yo congolais de père et de mère oui ko céder bande ko na mususu bakoma ko benga na bande ko na bango na mboka na bango. Papa na biso komo na ye Congo RDC, maman na biso komo na ye Congo RDC, ba grand frère na biso komo na ba Congo RDC. Kaka na siècle oto koti lelo nde tokomi koyeba ke mulu baza su congolais te, lelo nde tokomi komo eti baluba bakoma neti ko bonde la kozala ba congolais salama wapi. Parce que pour Martin Fayulu azuite asala ki élection à boycott aboyaki machine à voter, soko kei kuna kamata tumba machine, soko kei kuna koma na papier, soko kei kuna botele la machine. Les gens ont réclamé sur l'élection en machine. Ah, Fayulu, il faut aller honnête, Martin. Vous êtes honnête, Martin Fayulu. Donc, ils n'allaient pas si peu mawa. Ils n'allaient pas si peu mawa. Donc, au moins, Martin Fayulu, boaba congolais, to kola ki na moralité. Ceux qui beaucoup taqué, par exemple, président Félix, pas d'aller politicien. Na France et salama ba gilet jaune mboka ebele même ba Trump après élection na bango ba bima ki les États-Unis à mystique to ebi. Mais beaucoup toucher maman Martin. Mais Jean-Pierre Bemba mwasi na yo ayaki ko soutenir maman Marthe. Top pas tseke da kufa ki ayaki wana. Elobela onenge ninta wa batalamuka muluba ezo ebomae bozo finga maman mukolo bongo. Maman Moboti, maman ya bongo. Bino ba leader politique. Et puis entre bino personne a condamné yango. Entre bino personne pour na bino ne bo enterrer président Félix. Pour na bino bo enterrer famille Tshisekedi. C'est pitié. Quelle sorte, quel type ya ba leader boza pour la Congolais pesa bino confiance. Vous avez na CPI na passe. Vous avez dit que Martin Fayulu a reçu to Moïse Katumbi benga Félix Tshisekedi. Pas no benga bangote. Moïse Katumbi, vous avez leader, on a un leader soi-disant. Quel leadership au cause en ango finga maman mukolo bon maman Marthe. Qu'est-ce qu'il y a à voir dans ma caméra de mobile nenon bakunda et tazo bundana. Les locaux tunzamba sunif bakunda. Vraiment. Vous avez un leader en nengeni. Martin Fayulu, Martin Pécher. Obana ko diembe la koluka succès na IDPS. Lelo bazo finga maman Marthe na niveau ndengwana na meeting na etikali. Non, to mona makamwana te. Démocratie to état de droit, eza licence te o eza ko pesa mutu moko to congolais to click to plateforme songolo pakala ya ko inciter population na ba un tribal to ko finga ba mama ya mikolo non. To bon faisait l'éducation à la muka
La mouka yali nya ba bokechu mal éduqué, ba eso mal éduqué, ba impoli, ba Jaco Sayala donc ba miyibi ya kalapoto. Soyons réalistes, peuple congolais. Yangwano moni, ils a pas si peu mao. Vous avez un leader en ligne. Vous avez un leader en ligne. Donc, il on a aussi appelé au Moutagolo na ya obuka. Martin Fayoulou. Monde to vivre na 2 personnes. Beaucoup sont appelés, mais peu d'élus. Mais Moutou Azak au régner ali beaucoup sont appelés. Parce que babenga mi baza ebele, bapona mi baza moutier. Vous voyez, élection qui sont à 20 candidats. Chadari, Yo, président Félix, Sœur Nangamo, Marie-José Ifoku. Dans mon arène, tu as Sœur Amongo. Pour Ifoku, na kimongo, ngolo ba kitoko. Pour mobile, na kimongo, kitoko yagi bo sekota. Donc moi, c'est kitoko yagi Ifoku. Donc vous avez moi ebele. Mais mo pona miaza moko. Parce que dans le monde, tous on a 2 personnes. Beaucoup sont appelés et peu de lits. Donc, peu de lits, si vous avez un animaux ni sakate, mais beaucoup sont appelés à moutoa mimona na makambutu. Même si vous avez une église, ayaka va veiller, ayaka va gêne, ayaka magamutu. Mais si vous avez un comportement, yete moutanali, moponami. Babengi bino batebele. Pour na batala na ba critère mais ba pour na kam sur mutu moko donc ba benga maki ebele mo pona mi azali moko président Félix Tshisekedi Tshilombo le guide donc okoki ko changer te donc moni donc to na système wana ya mutu zo beta CT to soutenir chef de l'état likamususu na memango boete to kenango clair ezali kambu ya IDPS et yo sala pasi. Le linge sale se lave en famille. Mais, na bandeli koloba troupa mabe ezalaka te mukonza mabende azalaka. Kabundi oza na responsabilité. Normalement, ba makambu ndenge komi, yo fala ko jouer ba rôle ya responsable ya komi kitisa, koluka ko créer attente na parti ole koma oh boy. Parce que so ba lobi omoni yazui paraboy, yazui paraboy, yazui paraboy. Tout au qui ça les a bien. Nanda ba matata ezanga raté ba poème ezanga raté. Mais niveau wane komi au côté nanda papa Tshisekedi ata un père parti état. Ata Mouzé Laurent Désiré Kabila. Ata Kanambe à Rwanda en cercle qui papa Tshisekedi na limité. Matkala ko ozete ko côté nanda papa Tshisekedi asala ndenge yo sali. Biloko wana parce que argument na bozo pesa bozo so ba compter. Donc cela veut dire na yebi kini na yebi Congo et puis na amukolo kabundi net ngabo na be na amukolo na yo mais ça n'a rien à voir na makimko na lobi kaka po na yebi âge no na yebi pe âge na ngamoko. Soyons réalistes. Toda la batu. Donc argument na koloba ke ono ndenge zali awa ba soda ba kotaki na ndenge na ba moko baza ba agent de l'ordre ta moni mubulu. Obi combien de ba mibulu ba menasa ba tuma IDPS botaka mavungu basoda bazala te pona baya ko soutenir mavungu ke bazo sala sécurité poni bayate kaka ya mbalo nde baye bokota na ndaku ya papa Tshisekedi wana respect na IDPS wana respect na papa Tshisekedi te donc loko wana sali mabe oya ya otsala ba makelele bosala ga ba congolais o moni ndenge yazali awa o yena yazali awa zo luka poste yanga na mtu a poste wana ti. Photo qu'on a très bien, oui, dans la pose, ça faut vivre bien. Mende na zawa na o nzamba sala po na ngai yemuka yebi. Donc toza na souci à partir à la bien. Biso to soutenir ka IDPS na président Félix. Ce qui lobi pesa que président Félix ya zate mu continuer surtout au comme na IDPS to ko chaye poids na IDPS. Mais toko chate ke ongani na zabuye soki pe Jean-Marc Kabunda sali musala bien toi sala ki toko ndima mais lingolo bate soka sala ki musala ya bien que lelo soki tam so sala bien te il faut to applaudir kaka po Jean-Marc Kabunda non tone na zo ka oso Jean-Marc Kabunda kei azo inga kabuya tika la secrétaire à parti on est simbata
parti kotambola bongo te eza empire te eza royaume te. Donc ezali république eza système même eza royaume mais ali mandat à remise et reprise. Soyons réalistes. Tina ndako avec Tshisekedi eza sacré pour na IDPS. Mubule koyiko bima meko kota te tina maya kamba. Place à papa Tshisekedi ali place à maya kamba ya IDPS. Quelle audace. Et là ça que ba valeur nyonso. Et à quoi ça sert les amis de Kabound, les dynamiques boye, Toro boye, les bâtisseurs soutenaka fils Mukoko, tout wana IDPS a beau soutenir. Tu peux dire botika lika batu tout constant na IDPS. Pour nini. Les amis on a les lo pourquoi pour ça la nini servir nini na IDPS. Donc nazo soutenir voir on a te sali pinza faux. Magam na bino fabo régler on a bandenge na bino. Mais oye komiti ke no kota na ndaku ya kondo, ndaku ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nanu bakundi ete e mubule koti tina ndaku ne poso zolanda mutu mo ya IDPS a koti pa papa Tshisekedi eza lokolo ina ambassade mo ya États-Unis to ya France. Il faut tikati. Kabila attaqué Jean-Pierre Bemba koti na ambassade mo quelconque soki ya Afrique du Sud, soki ya France, soki ya mboka nini, mweba kota kuna lisusu ezate. Kapala veti Tshisekedi eza bongo. Ata mutu wana bunga kinzela ndenge nini. Tango koti na ndako veti Tshisekedi, une place wani koma sacré neti veti Tshisekedi azala kuna. Donc il faut mutu na botika e. Botika ete ya kobata, botika pena bolongwe, bokeba ndako yeba bimi. Na sens ki boyebi ke place akota ki. Ata soka bimi to beti ezali to beti na miso ya vie le to tika ya kende lokola koti epa ya vie la kisike moi to kota awa ezateli muna mtu to kei to zoye na ndenge mususu mubule ko bima na ndako avec Tshisekedi ha mais ala kate po ya ba siège soto lobi to memanga muto zo ba parti pris ya bato parce que bo quand ça tene to sala bongo non oza mandat ya IDPS fo IDPS abongama IDPS parti à pouvoir et pouvoir et comment ça la bongo. Soba lobby bokomi ko expose ezali pona boy e pona boy ezali pona boy ezali pona boy ezali pona boy o makamona toza sur place te biso tout to ba congolais to tala toza sur place te tam suso kozwa par mo be pona bonne marche o bima be mais biso photo lo ba vérité biso to tikani na li na vérité acto yo kabundo sali ya batu ba kende pai ya papa Tshisekedi yangote. Omoni fachada simana ye o fachada oui mais non naza obligé de partager même ma vie na président Félix d'abord la président démocrate tolérant nakoya te na ya kaka kebo le cas président Félix alléluia amen non naza clair na balangage nanga tina ndaku ya papa Tshisekedi atabino moko wana pona nini bana to bana IDPS nem bazwa secrétaire musute lokola Kabundi. Oh papa Tshisekedi atika ki yango ne lobini. Dans un droit misa mundu kabeti papa Tshisekedi atika ki. Tout iko aventure ko. Donc il faut makambwane si là. Makamwaso toye bango te sali faux, ya ba faux. Toza biso tout peuple Congo, toza biso tout bana IDPS. Tu vas battre tout au soutien que Tumba papa Tshisekedi niveau to combien là to débordé. Dans les communautés battement to zala qui prêter. Neti battement bazala qui dit ba siko to sutuki. Maintenant les IDPS elle est parti à démocratie amnene. O esali ba preuve na ngo ya danger. Toza sûr que na ba parti politique nyonso ya monde ba problème ezalité. Toza sir na bisika to basangani ba problème ezanga te. Est-ce que moyen ya ko gérer yango ezate? Est-ce que moyen ya ko sala ezaka o to sala wana? Est-ce que ndenge tozo sala et la kisi que to soutenir chef de l'État? Non. Je ne crois pas manière auto réagir et la si to soutenir chef de l'État. Yango na peuple congolais de loin ou de près aux alliés vraiment to soutenir président Félix Tshisekedi. Président Félix Tshisekedi azali à IDPS azali président ya ba congolais nyonso.
je crois banzela oya sa sali to misalo sa sali na mawanzambi bato azo bénéficier nango eza kaka bato IDPS te eza pour na république mobimba bisika tu oyo pouvoir na opposition babunda combat mo politique tout kala komona te ba commune c'est interdiction bato oleka na makadamu elika ba opposant oyo ezali makadamu ya pouvoir oyo ezali supermarché ya pouvoir oyo ezali hôpital ya ba opposant oyo ezali hôpital ya non ezala pour la population. Donc peuple congolais biso tozo bundela vérité biso to na souci mboka échanger changement oyo tozui il faut to tchango na mutu na biso to tika ko vivre lokola toza na transit. Donc to changer mentalité na biso biso nyonso to yebi ndenge mboka toza ko souffrir kasi changement oyo tozui esengi sacrifice moko ya munene to kanga sentir nyonso to toza nango besoin ekokisama na mokolo moko te. Même Moïse azali na nzete ya miracle mais alamu abika a libéraki bana Israël mbala moko te. Ata mutu aza malade makasi so bakeli na hôpital avant basimba ye il faut ba consulter ba salise d'examen. Donc malgré ba posa na biso, malgré ba priorité na biso, malgré souffrance na biso, nzete moko ezate ba obeta be pas changement nyonso to ekomi bien mbala moko. Donc il faut to yeba que il faut tant on dit changement yaka na mi pepebele, il faut to kanga sentir, il faut to travailler, to produire l'eau mon côté. Donc par rapport au excédent moko salami na caisse, soko tali excédent wana oyo et salami lelo na pouvoir d'achat na production toza nango na ba budget ya bamboka misusu ko ezata na ba ou ils attendent sous 11 millions, 12 millions d'habitants, na biso 90 millions d'habitants, et donc tu peux ta coûte masolo te que excédent. Tu as un budget à 4 milliards, na 90 millions d'habitants, makamutu na 4 milliards wana. Normalement niveau mboka toza na ngobo tokoza na toko koma na budget moko ya ba 100 milliards, ba 150 milliards pour peuple za na vie moko pene longo bani. Ke na ba secteur nyo surtout ba paquet chami. Quelle éducation pour la Congo RDC? Ce qui est éducation, ils ont malongate, bana batangi malamute, totika la kaba esclave. Pour science, ils ont éclairé. Éducation, classe, enseignement. Enseignement. Donc, il y a une obligation, il y a obligation, faut travailler dur. Tous en biloko tous en richesse à ma casse mais bien infrastructure exate donc tous en biloko ya kobongo la mai na vinu te bande kona